Na Rawbank, ozalaki habillé na noir noir, c'est ça? Nalataki châle ya noir, namatisaki nde châle na manette na chapeau normal. Chapeau ya ya ndenge? Noir. Otiaki mpe lunette? Mais lunette yango, oui. Donc bimi neti moto azoya koyiba na film. Bon, C'est ça? Ezalaki image te, yango nalingai napesa. Te, mais ndenge totala na film, motu noir noir bien ya akoti textuellement, ndenge okotaki mpe otenir bato nyonso na respect, ntango bamoni accoutrement na yo wana, bango nyonso na se kuna, baboule ya bachambre babangi. Oui. Tomoni pli mpe eza wana, oyo eza déjà prêt mpona komela. Auditeur alobi biloko oyo bazwaki yango mpa na yo na chambre na yo. Oui. Okoki koyeba eza nini? Eza yanga, eza badiamba ngai mo namela mpona kosilisa dépression nanga. Ezalaka diamba? Mpona dépression. Combien de boules par jour? Ata 7. 7 boules? Oui. Silence, s'il vous plaît. Outaki nango poto? Nasombaki yango awa. Omoni biloko eza liboso? Oui. Eza ya yo? Eza yanga. Mosala nango ezali nini? Nasombaki yango mpona bana na ngai. Biso toza na hiver. Jour na voyageaki, bamagasin ezalaka na aéroport, nasombaki yango na aéroport. Aéroport ya wapi? Ya Frankfurt, ya Allemagne. Eyo ozalaka kuna, osomba susu na aéroport, oya nango na Congo, après ozonga te. Nango? Kasi basoldaki yango. Biso toprofitaka mingi so basolde biloko nde tosombaka. Le nalingai na voyage, nakoti na bamagasin tanti heure ya checking ekoka, namoni bagants na bachapeau, nasombeli bana nga. Eli banque ti efungwama, po molongo ezalaki na libanda mpe nde nazeli efungwami. Après nakuti na 9 heures. Okomaki à peu près baheure? Ba 8h30, ba 8h38. 8h30? Oui. Ntango okomi, omonaki eloko nini observaki na banque? Naservaki eloko te, natelemaki kaka kuna na molongo basi na hotela. Telemi na molongo neti? Te, na molongo vraiment te, na se kota baescalier. Na se kota baescalier? Oui. Baclient mpe bazalaki? Oui. Est ce que omonaki bato ya sécurité? Bon, namoni eza bato balati bilamba ndenge oyo? Bango mibale, namoni bango te. Otie nanu, est ce que omonaki bato oyo balati bilamba neti bango balati? Non. Est ce que omonaki bato balati bilamba ndenge bao baza na na yo? Omonaki bango? Oui, na couloir. Bamoni yo mpe? Non. Bamoni yo te? Non. Okotaki na porte ya monene ou bien okoti na baporte ya mike? Porte nyonso kaka baclient bakotanga mpe nakota. Ntango okoti sikoyo? Ntango nakoti, nabimisi mondoki ya plastique, nalobi: "Eza viol, eza viol." Après bato babanda okima bango moko. Okoti na kati? Oui. Okuti disposition ezalaki nini? Bato bavandaki. Après nabimisi mondoki, nalobi: "Eza viol, eza viol." Obimisi mondoki, ezalaki wapi? Na sac. Na sac? Oui. Ntango obimisi yango, action nini osali? Nasimbaki yango boye, nalobi: "Eza viol, eza viol." Osimbi boye? Oui. Otalisi bango mpe ozonga kaka? Nalobi: "Eza viol." Nagangaki kaka: "Eza viol" deux fois. Après bango bakimi. Après? Après nalandi place caissière azalaki. Na caissière na bureau na ye, angunzami. Après abandi obwakela badollar na mbongo. Ntango okei, ntango bato wana bakimi, yo okepa caissière? Oui, amoni ye mondoki ya plastique, mpona bango ezalaki ya vrai. Mpona bango ezalaki soki ba vrai? Oui. Mpona monduki wana, ntango bamoni, ebangisi bango? Oui. Bakanisi monduki ya solo? Oui. Ekoki koboma bango? Oui. Nde azwi mbongo? Oui. Apesi yo? Oui. Mbongo wana ezalaki bafranc mpe badollar? Ezalaki mélange. Mélange? Oui, na volonté na nga te. Mbala boni deja osi osala makambo yango? Nga nasala criminel moko te, ni na photo. Siko mpona nini olingi osala yango awa na mboka na yo? Pasi moto etinda ye nga, papa depa. À peu près combien? Bon, na vie ya poto, 2000 euro eza eloko te, po ndako deja nafuta yango 1900 euro. Sikoyo solution omonaki kaka il faut oya koyiba? Non, ezalaki solution te. Nasalaki yango po mayele esuka nga. Nayiba nanu na vie na nga te. Eza mbala liboso nakoma na ba problème ya mbongo boye, nakoma na suka. Okofuta niongo, yo prefere mbongo oya kozwa mbongo na facilite pona nini? Nakoma nde na ba menaces na bato oyo nadefaki. Ngai l'etat depuis 6 mois bakata nga ba aides tout. Ba mbongo oyo ozotanga nga nazwaka yango lisusu te. Tango ba kangeli nga ba porte, nayaki na intention ya kokota na banque te, natiaki yango meme pas na mutu na nga ti nde naolongwa na Allemagne nde naoya awa, nayebisaki bana na nga nake kosenga aide na mboka ya ba koko na nga. Bon, owuti koloba awa ke owutaki na poto po oya okutana na mama Denise. Oui. Bon, president awuti kotuna yo awa. Olobi Kinshasa oyebaka yango penza te. Nayebi yango pe te. Sikoyo nani amemaki yo epa mama Denise po okende kokutana na ye osenga ye mbongo? Awa na Kinshasa, ville mpe capitale ya Republique democratique du Congo, kozwana na agence ya Rawbank oyo eza na ba avenue ya Landa Kasavubu na commune ya Kasavubu na date ya le 16 octobre 2025 na 9 heures yo opozaki ba acte ya terrorisme oyo ezwami na entreprise individuelle. But na yango ezalaki ko troubler gravement ordre public na nzela ya intimidation to terreur na ba infractions oyo osalaki. Abandi kotanga ba actes ya terrorisme oyo opozaki. Alobi ya liboso, yo o sequestraki ba agents ya Rawbank, notamment madame Tshiomba Kabangu Benedicte oyo aza caissière na monsieur Tshibwabwa Mundandi Andy ye aza gerant ya aza gerant mpe na ba clients mosusu. O sequestre bango, ofandisi bango esika moko. Ya mibale alobi yo Oyibaki na munduki misolo ebele ya franc congolais mpe na 10.000 dollars americains. Ezali na prejudice ya societe oyo babengi Rawbank SA. Wana ba actes ya terrorisme oyo ministère public azo reprocher yo. Asuki wana te, alobi kaka na date wana ya le 16 octobre 2025 kuna na Rawbank oyo ezwami na Victoire, moyibi wana osalelaki yango na munduki na yo oyo eza jouet en plastique oyo tolakisaki na audience oyo elekaki. Omoni yango? Ah, nde yango oyo munduki oyo oyibelaki na yango mpe alobi munduki wana eza sous forme ya arme de guerre. Wana infraction ya mibale, vol à main armee. Ya misato, auditeur militaire oyo amemi yo alobi yo ozalaki na lingomba ya batu mabe oyo eza compose na Kasha Mangong Anderson aza wana oyo eza policier telema omoni ye ozalaki na lingomba lisusu na Kingambo ya Kingambo ye wana Kantopa Bukasa ye oyo na monsieur Benjamin oyo aza motard na madame Kapi bango bamonani te mais ministère public azolandela bango tribunal a retenir dépôt procédure ya dépôt na charge na bango donc ata baza te mais bazosamba elongo moko na yo Nde ba infractions misato oyo ministère public atie atieli yo. oyo okosambela na yango mokolo ya lelo. Ndenge toyebisaki yo na audience oyo ya liboso, e ba infraction wana, terrorisme ya liboso, etumbu na yango eza ya 20 ans ya boloko, vol à main armée na association de malfaiteurs, etumbu na yango eza etumbu ya liwa nde peine de mort. Olandi? Oui. Voilà. Alors tribunal akosenga yo na makambo oyo okoki koyebisa biso yo oyebi nini? Merci pour la parole. Il faut oloba mwa makasi mpo bazo Nayebi ete eza relation kaka ndenge ezalaka soki naye poto baye otala ngai nasengaki service ake otika nga na banque mpo na retire mbongo. Kapi ye mpe nayebi ye te, connaissance kaka akenda otika nga mercredi mpo nasomba munduki ya joueur wana. Baza awa na nga nayebi ata moko na bango te. Baza innocent nayebi bango te, namona bango pe te, nayebi bango te, baza innocent. Ok. Tribunal alingi ayeba olobaki ozala na Allemagne, c'est ça? Oui, navanda na Allemagne. Ovanda na Allemagne. Okomaki na Congo Kinshasa na date nini? Le 12 octobre. 12 octobre. Oyaki na nzela nini? Brazza ou bien aéroport ya Ndjili? Ya Congo ka ya Ndjili. Aéroport ya Ndjili. Tribunal alingi ayeba est-ce que eza mbala na yo ya liboso okoma na Kinshasa? Non, oyo cinquième fois na nga. Cinquième fois na yo? Oui. Na mbala oyo ya cinquième fois ovandaki wapi? Na Matonge. Na Matonge? Oui. Sikoyo bambala minei oyo eleki ovandaka wapi? Na ba flat te kaka. Flat wapi, neti wapi? Nayebi lisusu na motu te. Nazoyeba lisusu te. Na ba commune nini par exemple? Eza Kaka na Matonge ou bien ozovanda mpe na ba commune mosusu? Ba commune mosusu te. Neti commune nini? Nayebi te, nalingi naloba eloko oyo eza bongo te. Est-ce que tokoki koyeba mbala na yo ya suka oyaki na Congo? Oui. Ezali na mbula nini? 2024. 2024? Oui. Sikoyo ntango oyaki na mbula oyo, avant bakanga yo, nani ayaki kozwa na aéroport? Mama na ngai. Mama na yo? Oui. Ayaki kozwa na aéroport? Oui. Azali na mutuka ou bien bozwaki mutuka? Toluwaki mutuka. Mama na yo avanda na commune nini? Avanda na Bibwa. Na Bibwa? Oui. Osi okoma na Bibwa? Oui. Mokolo wana bokendeki Bibwa ou bien oye mbala moko na? Non, mbala moko na place. Mbala moko na place? Oui. Kapi, eza mbala liboso botambola na ye mpe botambola na ye deja? Eza mbala liboso. Mbala liboso? Oui. Oyebelaki ye ndenge nini? Bon, aza connaissance na nga te, ka ba relation ya bandeko balinga bamona nga nde bayokaka nga na nsango na banda na poto, bayaki mpona kovisite ngai kaka. Aza ndeko na yo? Non, aza ndeko na nga te. Aza kaka connaissance. Connaissance ya nani? Connaissance ya bandeko na ngai. Ndeko na yo nani? Rachel. Azala na Kinshasa? Oui. Sikoyo bayaki na Rachel mokolo yango ou bien? Te, Kapi ayaki mercredi. Kotala nga mercredi. Aye ye moko? Oui, ayebaki place nazali. Ayebaki ndenge nini ke yo oye Kinshasa? Bayebisaki ye. Epai ya nani? Pa bandeko na nga. Ezali mbala liboso omona ye? Oui. Bozali na ye connaissance ya ndenge nini? Te, ayaki kotala ngai, après nasengi ye service soki akotika ngai na magasin nasomba jouet wana. Naloba ye eza kaka mpo na bana, nalingi nasombela bana ba. Ozala mpe na bana mosusu awa? Naza na bana bandeko na nga. Olinga osombela bango jouet? Nde, nde nayebisaki ye. Oui. Ye ayeba ye te nini nalingi nasala. Après aye kotala yo na hotel na moi to na butu? Ezalaki na butu, tobimaki na butu. Ah, butu. À partir ya 18 heures. Na makolo, na mutuka? Na makolo. Okei, bosombaki yango wapi? Eza na magasin moko pembeni na matongelo wana ya ba chinois. Pembeni par rapport à Rawbank, par rapport? Pembeni par rapport à flat place na ozala. Par rapport à ya flat? Oui. Osombaki minduki yango combien? Ezalaki ba 20 000 francs congolais. 20 000 francs congolais? Oui. Sikoyo osombelaki yango nini? Nga moko nayebaki par rapport elo nde nayaki kosenga aide, nayaki. Oza na wana butu ya mokolo nini? Ya mercredi. Butu ya mercredi? Oui. Sikoyo osombeli minduki nini? Kasi yango naolinga na expliquer, ezalaki par rapport lere nayaki kosenga ba aide pa mama Denise Nyakero, babiro ne ya Ngombe bakangela ye nga baporte. Nayaki na intention nakende na banque te, nde ntango mayele esukaki nga, yango nakenda mercredi, nasombi yango na butu, nde jeudi nake na banque. Olobi okomaki awa le Le 12. Le 12? Oui. Après le ntango okomi le 12, le 13, le 14 ozalaki wapi? Na flat, kolala na flat. Kobima nazalaki na nzela na bandokele na Gombe pa basecrétaire ya mama Denise Nyakero. Wana kote nini wana? Na Gombe. Kote nini Gombe? Eza monene. Ngai nayebi ma Kongo te, nayebi Kongo te. Ntango olongwe Allemagne oye Kinshasa, objectif na yo ezalaki nini? Ezalaki mpona kende na bureau ya mama Denise Nyakero, nasenge aide, asunga nga. Osololaka na ye avant? Non, nayaki kaka mpona tenter chance. Oyebani na ye te? Namona ye kaka na TV. Kaka na TV? Oui. Nde olobi no naya Kongo mpona kutana na mama Denise? Oui. Sikoyo bokutanaki? Non, bafongola ye nga porte te, bakotisa yanga te. Bayebisaki yo nini? Okota te, oza na rendez-vous te. Po okoma okutana na ye, faut ozala na rendez-vous? Oui. Mais est ce que à partir ya poto ozwaki rendez-vous? Non, naza te na numéro ne te. Nalobaki kaka naya na tenter chance, ezalaki espoir na nga suka. Sikoyo ntango otenter chance esimbi te, espoir na yo ekomaki sikoyo ya nini? Nakomaki désespéré. Désespéré? Oui. Sikoyo oke kosomba minduki, objectif ezalaki nini? Mpo nakomaki na suka, ezalaki na nga nayelaki yango te na Kongo. Yango tolobi bo okei kuna pa mama Denise, bakangeli yo baporte, porte, okota te. Oui. Ntango ozongi, idée ya kosomba minduki euti wapi? Mpo nakomaki na suka, natali bana na nga natiki na Allemagne 4, nabokola bango nga moko, sans mama, sans papa. Nazalaki tellement na baniongo oyo bato bakomaki komenacer nga. Espoir na nga ezalaki kaka mama Denise Nyakero. Baniongo yango ezalaki ya combien? 20 000 euros. 20 000 euros? Oui. Oyo ozalaki pa ya bato? Oui. Nde olingaki omona mama Denise afutela yo? Asunga ngai. Asunga yo? Oui. Ntango omoni ye te, oke osombi minduki oyo avec idée nini? Mpo nazalaki na intention osala mabe te, yango nalobaki nakende ka nazwa monduki ya plastique, natenter ka po mayele esukai nga. Otenter nini? Nakota kaka, nasala kaka comme si lokola naza na monduki ya vrai. Silence, s'il vous plaît. Okota wapi? Na banque. Na banque ya wapi? Banque oyo nakotaki. Omonaka yango liboso bien? Non. Mbala liboso omona yango? Mbala liboso. Mbala liboso mpe okota? Oui. Sikoyo idée wana ya kokota na banque ozwaki yango wapi? Eyela yanga kaka bongo, moto ekakaki. Butu ecraquer. Oui. Osombi munduki. Après jeudi. Na butu ozongi na ndako. Oui. Après nga natikali nalali, moto atikali nga azongi nde epa na ye. Kapi azongi epa na ye. Oui. Oyebisi ye te eloko nini okosala na moto? Non. Ye alobi kaka aosombela bana bandeko no. Ah, c'est gentil fille. Bazala bana mibali balingaka kobeta minduki ya jouet. Ok. Olali? Oui. Après? Après lobi nango na ntongo nalamuki, nabengi chauffeur moko ya moto Benjamin aye kotika nga. Mbala liboso omona ye? Oui. Nayebi ye te. Kaka ba numero kaka nde tobandi kozwa soki naza posa transport. Nabengi mutu nasengaki po atika nga soki nalingi nasomba eloko. Est-ce eza mbala liboso akufa yo? Mbala liboso. Sikoyo ozwaki numero na ye wapi? Tokutanaki na ye mercredi. Okutaki ye mercredi wapi? Na Matonge wana kaka. L'heure atikaki nga na kati. Nayebisi ye nakobenga yo lobi okotika nga na banque. Akumbaki yo na mercredi? Te, mercredi toyaki na makolo na kati. L'heure tozonga na makolo nde direction na biso tokutanaki na ye. Eh, ye azokende na moto nde biso tozonga na makolo. Totemisi ye, nasengi ye numero. Oui. Ye moko abandaki kokumba moto, nazalaki ye moko. Oui. Bon, par rapport direction na banda okende, ye azalaki na direction na ngai, natemisi ye. Oui. Oui. Eh, Benjamin, oui. Après? Après, nazwi numéro, nazongi na place. Oui, na chasse. Oui. Après? Nakomi na place, nasokoli, nalali. Après na ntongo nde nabengaki, atiki nga liboso ya banque. Ye azongi na ye. Soki okende na banque, olamuki kaka olati? Oui, nalamuki, nalati noir noir, après nakei. Wana monduki na yo eza plastique? Plastique. Eza plastique. Ezalaki na kati ya sac, na sac na nga. Sac ya ndenge nini? Ya noir. Sac yango eza wapi? Bapolisi oyo babeta nga, oyo mpe bazwa mbongo, bango bayiba yanga nyonso, na portable na sapato na lata ye, balongola ya tout. Nani, Benjamin aye? Oui. Opati? Oui, atiki nga. Eza à combien de minutes na Rawbank? 2 minutes. 2 minutes? 2 3 minutes. Mpona nini oyei makolo? Nayebi nzela moko te na Kongo. Ok, aye, okomi liboso ya Rawbank? Oui, nakiti, ye ake na ye. Ye esi akende? Oui. Futa ye combien? Nafutaki ye 1000 francs. Akei? Akei. Okiti? Oui. Eza biso suite nango ntango? Nazeli banque ti efungwama, po molongo ezalaki na libanda te. Nde nazeli efungwami, après nafuti na 9 heures. Okomaki à peu près baheure? Ba 8h30, ba 8h38. 8h30? Oui. Ntango okomi, omonaki eloko nini observaki na banque? Naservaki eloko te, natelemaki kaka kuna na molongo, bato na hotela. Telemi na molongo neti? Te, na molongo vraiment te, na se kota ba escalier. Na se kota ba escalier? Oui. Baclient mpe bazalaki? Oui. Est ce que omonaki bato ya sécurité? Bon, namoni eza bato balati bilamba ndenge oyo? Bango mibale namoni bango te. Otie nanu, est ce que omonaki bato oyo balati bilamba neti bango balati? Non. Est ce que omonaki bato balati bilamba ndenge bao baza na na yo? Omonaki bango? Oui, na couloir. Bamoni yo mpe? Non. Bamoni yo te? Non. Okotaki na porte ya monene ou bien okoti na baporte ya moke? Porte nyonso kaka baclient bakotanga mpe nakota. Ntango okoti sikoyo? Ntango nakoti, nabimisi monduki ya plastique, nalobi eza viol, eza viol. Après bato babandi okima bango moko. Okoti na kati? Oui. Okuti disposition ezalaki nini? Bato bavandaki. Après nabimisi monduki, nalobi eza viol, eza viol. Obimisi minduki ezalaki wapi? Na sac. Na sac. Oui. Ntango obimisi yango, action nini osali? Nasimbaki yango boye, nalobi eza viol, eza viol. Osimbi boye? Oui. Otalisi bango mpe ozonga kaka? Nalobi eza viol, nagangaka eza viol deux fois. Après bango bakimi. Olobi eza viol, eza viol. Oui. Sikoyo réaction ya bato wana ezali nini? Bakimaki. Bakimi bato wapi? Nayebi te, bakimi kaka. Otikali na salle mobimba yo moko? Oui. Après? Après nalandi place caissière azalaki, nakuti caissière na bureau na ye, angunzami, après abandi kobwakela nga ba dollars na mbongo. Ntango okei, ntango bato wana bakimi, yo oke epai caissière? Oui. Est-ce que eza mbala liboso omona caissière? Oui, mbala liboso. Obe bozalaka? Non, nayebi te, même pas, même pas, nayebi te. Nakosala te, nyonso naoloba eza vérité, nayebi te. Sikoyo ebandi boni azwa mbongo apesa? Mpo ndenge amoni ye mondoki ya plastique, mpo na bango ezalaki ya vrai. Mpo na bango ezalaki monduki ya vrai? Oui. Na monduki wana, ntango bamoni ebangisi bango, c'est Oui. ça? Bakanisi monduki ya solo. Oui. Ekoki koboma bango. Oui. Ye azwi mbongo. Oui. Apesi yo? Oui. Mbongo wana ezalaki ba franc mpe ba dollar? Ezalaki mélange. Mélange? Oui. Sikoyo apesaki mbongo na maboko? Te, abanda abimisaki yango na caissière, aobwaka nga na kotisi na salle. Azobwaka wapi? Aobwakela nga. Eza na baliasi? Ezalaki mipeko. Bakanga na baliasi? Oui. Sikoyo azobwakela wapi oyo abwaka? Oui, abwaki na se, nga naozwa, naokotisa na salle. Abwaki na se? Oui. Ozozwa, ozokotisa na salle? Oui. Ntango ozwi, okotisa na salle? Après na bandi oluka nzela obima, namoni bapolisi babandi obeta masasi, nake kobatama. Eza pa caissière? Oui. Caissière azobwaka mbongo, yo ozozwa, ozotia na salle? Na sac, oui. Ntango osilisi kotia na salle? Après nazwi, nalingi nabima, nabimi na ndenge ya nsima, entrée ya garage. Oyebaki te ya entrée eza kote ya nsima? Na bandi olandaka baporte nde naomona. Mpona nini te obimaki na Po kuna mbala mwa liboso oya? Oui, ezalaki mbala liboso. Mpona nini obimaki te kaka porte okotelaki? Po bato déjà basignalaki kuna, na bandi oyoka makelele. Basignale na porte d'entrée? Entrée, moyen nabima ezalaki lisusu te. Oyebi ndenge na porte ya nsima? Namoni bato mosusu bakimaki kuna, nga mpe nalandi mpe kaka bango kuna. Na kolandaka bango, esi oyebaki ke ezopesa accès na libanda? Nayebaki te. Sikoyo oza kokimela wana? Bon, na idée na nga ezalaki nabima sikoyo na banzela na bato bakimaki. La nakomi place wana, namoni bapolisi babandi obeta minduki, nakimi na nzela nsima lisusu mpona tobatama na nsima batorno. Wana oza na mbongo na yo? Oui, na saki wana. Na saki wana? Oui. Bapolisi omonaki bazali ape? Bon, namoni kaka moko oyo. Oyo wapi? Ye ka ye nde namonaki. Telema papa, polisi oyo yo omonaki, telema monsieur. Oyo wapi? Namoni. Oyo policier komona nani? Kachama Ngongo Andoki. Kachama Ngongo Andoki. Okutani na ye? L'heure nalingi nabima, asimbi munduki, abeti masasi, etangisi, nazongi na kati. Ozongi na kati? Oui. Sikoyo saki ya mbongo? Ezalaki na ngai. Après naki koluka place ya kobatama, namoni eza place ya batourno, navandi kuna, nalali kuna ti naoyoka banduki, nga nazalaki kaka kuna. Oyo obatami place ya Oui. Sikoyo ye? Namonaki kaka une fois wana, esili. Maintenant nazwi mbongo? Bato oyo bamona nga, oyo babeta nga. Zela, na ngonga nini oyo bazwaki mbongo? Le bamoni nga, ye te. Ye amonaki yo te? Te, ye le bamoni nga, ye azalaki te. Oyo kuna mpe? Ye mpe azalaki te. Mpo na yo, bato monaki yo, eza bato bazalaki na kati ya banque? Non, papa. Mpe bato bautaki libanda bayebi? Bauta libanda, elongi wana na obosana bango te. Bazalaki bapolicier? Oui. Bamilitaire? Balata bleu. Bleu ndenge? Ba bilamba ba police ya bleu. Ndenge oyo. Couleur bleu mais ya boye te. Couleur bleu mais ya boye te. Oui. Ya ba policiers. Oui. Baye bakuti yo place nini? Nalali kota ba tourneau. Naza echassa salite natie likolo ya nzoto na nga po ebima lokola naza poubelle. Après là bamoni nga baweleli nao mbongo. Babandi oniata niata ngai. Baweleli mbongo? Oui. Bazui bango nionso ba mbongo baweleli ti sac ekomi vide balongoli nga sapatu balongoli balongoli ngai sapatu babendi nga sikoyo na elamba bakomi obimisa nga libanda babandi obeta nga. Soki omoni bango okoyeba bango? Bien sur. Soki tribunal a comprendre yo malamu eza ba policiers oyo bazwaki yo na kati Oui. oyo babimisaki yo libanda ti bakosi yo na mutuka Oui. eza ba wana? Oui. Sikoyo tribunal alingi ayeba okimaki mpe obombanaki mpo na nini? Mpo nayaki na intention ya kosala mabe te, dejà munduki ezalaki ya vrai te, moyen na defendre ezalaki te, bango bazalaki na minduki ya vrai, sikoyo Donc soki ezalaki ya vrai olingaki meme pas, non, mais nasimba mpe munduki ya vrai te, eza kaka façon ya kobatama mpo nazalaki na eloko ya dangereux na nzoto na nga te. Mais sikoyo soki tolandi ka scène na yo, ndenge osalaki eza bien? Eza bien te. Eza bien te. Eza mabe. Eza bien te. Tribunal alingi ayeba banani ntango yo oza na kati bazali kobeta masasi. Namona ete nga nazalaki na tourno, nayebi te banani babetaki mpo nga place nazalaki nakokaki komona te. Est-ce que na kati Oui. Ntango yo ozali na kati, ezalaki mpe na masasi na obeta na kati? Eba. Masasi na obetaka libanda? Ezalaki kobeta libanda. Mwa ba boule nde ekota ye mwa place nga nazalaki. Ba boule ya ya munduki. Ya masasi? Oui. Ekoti? Eba, lè baobeta mosusu esota ekota ye ndambo kuna. So, na kati soki tolandi yo bien, moto abetaki munduki te. Moto abetaki masasi te. À part ye, po ye abetaki. Olobi oyo abetaki ko? Nani Kashambo? Oui. Mais ba police oyo mosusu oyo babeta ye na emona elongi te. Ye abeta ye po l'heure amoni nga alingi a defendre après l'heure Tango amoni yo ozalaki kaka na munduki na yo na maboko? Hein? Ozokima na munduki na yo? Oui. Ozo pointer yango pe? Ya jouer, ya jouer. Oyo non? Oui. Ozo pointer yango pe? Te na pointer te, nasimbaki yango na se na saki. Naolinga sikoyo nakima. Natiaki yango lisusu boye te, na bandi oluka nzela okima. Boye otiaki yango kaka kala na kotaki. Oui. Tenir bato na Oui. respect. Oui. Permettre yo o opérer, c'est ça? Oui. O récupérer mbongo. Oui. Mpo na yo sikoyo. Ndenge ozwaki mbongo wana. Obengi yango nini? Nayibi. Oyibi? Oui. Est-ce que koyiba eza malamu? Mabe. Mais nayibi na volonté na nga te. Sikoyo tribunal alingi ayeba na opération oyo osali ntango obimi libanda omonaki nini? Namona eloko te. Ntango bakangi yo. Ntango bakangaki nga namona eloko te, namonaki kaka bato batondi na nde babetaki ngai babwaki. Bato batondi, basoda bazobeta masasi. Est-ce que ordre public ezalaki troublé to te? Wana namona ete ngai nazalaki traumatisé déjà. Batondi motusa basoda ebele. Tuna batiaki nga na se, le baotombola nga motu ezalaki na se. Lokolaki bato ebele. Namona ye ndambu, le baobwaka nga na voiture. Omonaki mpe basoda? Bato oyo bazalaki na nga na voiture nde banamona ye bango oyo babandaki kobeta nga. Bango nde na obosana bango te. Sikoyo na na vie na yo mbala boni deja osi osala makambo yango? Nga nasala criminel moko te ni na poto. Sikoyo mpo na nini olingi osala yango awa na mboka na yo? Pasi moto etinda ye nga papa. Mais sikoyo soki moto nyonso alingi ayiba mpo na pasi, est ce que mboka ekozala lisusu malamu? Na toka ba porte ezalaki idee ya kosala yango te. Ba porte nyonso oyo nabetaki ba aide nga te. Sikoyo na poto yo osalaka mosala nini? Nasalaka mosala ya auxiliaire, kokipe bana crèche. Okipe bana na crèche. Nakata meme mosala mpo na baniongo wana. Bafutaka yo te? Si, bafutaka. Baniongo elekaki, nakata meme mosala. Bafutaka yo combien? Bon, ezala ça dépend. À peu près combien? Bon, na vie ya poto 2000 euros eza eloko te. Po ndako dejà nafuta yango 1900 euros. Sikoyo solution omonaki kaka il faut oya koyiba? Non, ezalaki solution te. Nasalaki yango po mayele esuka nga. Nayiba nano na vie na nga te. Eza mbala liboso nakoma na ba problème ya mbongo boye, nakoma na suka. Mais soki tolandi bato bauta poto hein? Basalaka mosala moko te. Soki kote ozozwa 2000 euros, kote ozozwa 2000 euros, kote ozozwa 1000 euros, okosala 2 3 misala moko. Mpona nini yo osalaki yango te, oprefere oya kokota na banque ya bato mpe otia désordre mbongo ebunga tout ça, olie okosala misala mosusu na poto ndenge baninga nyonso basalaka? Nasala yango mpe. Mpona nini osalaki te? Oprefere oya koluka mbongo ya pete olie osalisa nzoto na yo, ozwa mbongo na ozwa mbongo dignement. Mayele esuka nga na depression ebandaki kosala nga. Sikoyo mobali na yo aza? Naza mobali te. Mais na poto chambrera bafutaka bana? Selon réalité ya poto na mbongo bafuta eza eloko te. Soki tozwi 2000 na yo, tozwi bana ndenge bafuta, oza bana combien? 4. Bana 4 eza combien? 1500? Non. 1000, 1000. 1000. 4 bana, oza na 4000, donc par mois oza na 6000. Même pas. Nakoma, non, nakoma na 6000 te, 5000 pete, 4000 pete, papa. Okofuta nyongo. Yo préféré mbongo, oya kozwa mbongo na facilité, mpona nini? Nakoma nde na bamenance na bato na defaki ngai leta depuis 6 mois, bakatanga ba aide tout. Bambongo oyo ozotanga ngai nazwaka yango lisusu te. Sikoyo tribunal alingi ayebana bosolo. Nani afacilitaki yo obi atiaki yo na contact na bato ya banque? Motu te, papa. Okota na facilité. Non, moto afacilitaki nga, non, motu moko te, papa. Nakokosela motu te mpo napusaka te. Bango tu bavandi baza ba innocent, nayebi bango te. Oza na contact, ozalaki na contact te na madame Beni? Non, nayebi ye te, nayebi ye te, namona ye mpe te na vie nanga. Boni boni oke koluka kaka, oke kaka na nani, na caisse na ye? Nayebi te soki ezala moko mibale. Nga nakendaki mpo namona kuna nde caisse eza. Donc place okotaki, caisse ezalaki ka moko? Selon ngai nde namoni. Omonaki te bacaisse? Non, non, nayebi kutu te eza na bacaisse numéro 1, numéro 2. Nayebi yango ezalaki mpo bato batelemi na molongo na nga mpe nalandaki mpe kaka molongo. Na mardi pa babureau mama Denis Ti nake rola, baboya kokotisa nga. Nde mercredi makanisi wana. Oyebaki ndenge nini ke Rawbank ezalaka place wana? Oyebaki ndenge nini ke mpona kota caissière aza wana? Nayebaki te, papa. Namati na moto, nalobi memanga na banque. Lea tokomi nde place, namoni banque, nayebisi ekitisanga awa. Sikoyo bapapa mibale oyo i botelema après tala bango malamu. Nayebi bango te, papa. Tala nanu, kozala presse te ya koloba na ye. Naoyokela bango kutu mawa nde baza kokangama po esanga pasi, bayebi eloko te. Ozokela bango mawa? Oui. Mais ministère public alobi nde baassocié. Non, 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 c'est faux, c'est faux, non. Zela nano, madame. Papa oyo alobi na bango na bapolicier oyo nde boplanifie oyo okota oyiba mbongo na Rawbank. Non, papa, eza lokuta, eza lokuta. Mbala ya liboso omona bango ezalaki wapi? Namoni bango kaka lia bakanga ye bango. Est-ce que ntango bakanga ya bango, mpona bino ete bato wana te kendo bao baza bainnocent? Nalobaki yango mille fois, nalobaki yango. Na Kinshasa bandeko no bavanda wapi? Na Bibwa. Na Bibwa. Bibwa? Oui. Bamosusu na Yolo? Non, nayebi te, nayebi kaka Na Yolo ezo. Non. Nazala mingi na contact kaka na grande sœur na nga na mama. Sikoyo na Yolo ezo banani bavanda? Nayebi te. Nayebi te papa. Biyo ovanda wapi? Babi ovanda wapi? Mokanda yo. Pascal Mokanda. Yo. Telema monsieur. Kikole. Kikole yo. Mokali Pascal. Oyebaki bango kuna? Non, nakenda kutu, nayebi kutu bakombo wana te, nakenda mpe place yango te. Sikoyo mbongo eza wapi? Pa bato babeta nga batiaki nga minduki na kati ya vagin na nga, bango nde mutu bazwaki mbongo. Mbongo ezalaki combien? Nayebi te papa, nakoki ko compter te na minute wana oza na kati ya kobatama ozobanga okozwa temps ya ko compter te. Sikoyo mbongo ozwaki wana ekokaki kofuta niongo na yo olobi olinga ofuta? Nayebi te po nayebaki pe te montant, nayebaki te. Nga nazwi kaka na kotisi, nayebaki montant mbongo yango te. Sikoyo minduki oyo tango ozokota nango intention nayo ezalaki nini? Intention nanga ezalaki nde eza na forme ya minduki batu bamona yango eza lokola ya vrai. Bakomona lokola ya vrai? Oui. Bakobanga? Oui. Pe bakotika yo oyiba? Nayebaki te nakokoma meme ti na niveau nazwa mbongo wana, na tentaki kaka, nandimaki kutu te na munduki ya plastique na Ti ozokota ezalaki ke bakomona eza munduki ya vrai? Oui. Bakobanga? Oui. Pe okozwa mbongo, c'est ça? Oui, ndenge ezalaki na mutu na nga. Pe ozwi mbongo? Oui. Obandi kobima nango? Te, nabatamaki place nazalaki na banque. Mais olingaki kobima nango? Oui, oui. Oui. Mais place mbongo ekei nde ozoloba te? Te, mbongo place ekei nayebi papa. Oyebi? Oui. Pa ba police oyo babetaki ngai. Bango nde moto bazwaki mbongo pe bango pe moto bazwaki portable na nga. Zela, est ce que place ozo samba kuna na dossier mosusu bato wana baza kuna? Nayebi te. Osi omoni moko? Namoni moko te. Kuna omoni omoni bango te? Namoni bango te. Bango baza kota mibali biso kota basi toza kokabwana. Te tolobi boye place oyo bozo samba na cour esika yo oza victime. Oui. Est ce que na bato wana Oyebi bato bazwaki mbongo baza parmi bango? Mais na ba na moni bango te. Omoni na bango na misu te? Na moni bango na misu te. Mais soki omoni bango okoyeba que non Naoyeba. Oyo azwaki, oyo azwaki. Oui. Naoyeba. Tango bakotaki bazali na minduki? Oui. Babetaki mutu masasi? Non. Sikoyo ba retrouvaki yo ndenge nini? Moko ayaki kosuba place wana amoneli nga po ake ko signaler. Mais pona nini tango amoni yo, yo moko otelemaki te olongwa wana? Bazalaki ebele dejà nakokaki kobima te. Mais comment ozo expliquer que operation ya Nzwengil wana ozala kaka yo moko? Pona nini pona nini ozo bomba ba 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 comprimeli na yo na kosaka te papa Benedicte nayebi moko na bango te nalingi na na gérant ya ya banque na papa nayebi moko na bango te bon papa soki nayebaki mutu moko ba preuve eza na ba portable oza na ba portable na bango il faut tozala na trace ata na whatsapp il faut moi Appel ou bien ata numero na nga ou bien ata conversation il faut ezala na WhatsApp. Ba portable na bango eza na maboko na bino. Bokomona nionso soki nao kosa. Meme nga pe portable na nga soki bomoni yango ba preuve il faut nazala po nakoki ko cooperer na batu oyo to solola na telephone te. Il faut kaka tozala na conversation na Sikoyo soki telephone. bosololi na telephone ya Kapi tribunal akoyeba ndenge nini? Ah Kapi nayebi ye te. Kapi tokutanaki ye mercredi. Mais bovandi na ye na flat, botamboli na ye. Nazalaka nde motema malamu papa. Nga mutu nionso nayambaka mutu tout aoya kotala nga nazalaka reconnaissante nakolesa ye nakokipe ye. Kapi ayaki pe kaka Bana ndenge. poto bakimaka ba misusu bayebi. Te nga aza bongo te. Owaka na flat naza te naza Te nga te. sikoyo nazanga bongo te. Nga azanga bongo te. Mais Kapi aye c'est-à-dire ozalaka na ye Non oyebani papa. osalaka makambo na ye. Nazalaka na mutu moko te nakimaka na nga pe batu meme na poto nasolisaka mutu te nazalaka na batu te ni na poto ni na Afrique soki naye kaka kaka ba oyo bakoya kotala nga nakomi kotambola na bango naza bongo te. Ekosala mikolo boni? Une semaine. Une semaine. Oui. Oyibi na 30e jour avant ozonga. Jeudi nde place nakendaki na banque. Oke oluka mosala oke osala? Nakende na banque oyo nakenda osala na kati ya banque. Okenda oluka mosala? Non, nakenda oluka mosala te. Okoya osala? Nakenda oluka mbongo. Bakabaka mbongo na banque? Bakaba mbongo. Wana soki munduki ya jouet. Po ebangisa bapesa mbongo. Ok. Osala na juge mosusu. Oui, mama. Nazotuna boye, mission nini okendaki nango na Rawbank? Kaka nde nalobi, ntango bakangeli nga baporte, nayaki na intention ya kokota na banque te. Natiaki yango meme pas na motu na nga. Ti nde naolonga na Allemagne, nde naoya awa, natiyebisaki bana na nga nake kosenga aide na mboka ya bakoko na nga. Outi koloba awa ke outaki na Poto oyo okutana na mama Denise. Oui. Bon, président auti kotuna yo awa, olobi Kinshasa oyebaka yango mpenza te. Nayebi yango mpe te. Sikoyo nani amemaki yo epa mama Denise po okende kokutana na ye, osenga ye mbongo? Nakendaki na grande sœur na nga, nasengi ye service atika nga kuna mpo nayebi nzela te. Grande sœur na yo azalaka wapi? Na Bibwa. Ok. Prévenu Honorine. Oui. Na kolanda yo malamu ndenge tribunal awuti kolanda yo, yo outi koyanola tribunal na ba mituna nyonso tribunal atuni yo ke ovandaka na Matonge. Navandaka te, plate oyo nazwaki eza na Matonge. Bato ovandaka eza na Matonge. Tribunal alingi koyeba courage nini oyo vraiment ezwaki yo, parce que soki totali malamu na Matonge wana, banzela nyonso ezali wana, okuta bato bazochange bambongo banini, mais likanisi nini oyo ezwaki yo oya kaka na Rawbank oya koluka? Nani moto apesaki yo opportunité wana, courage wana oya kosala acte wana? Bon, déjà niveau oyo nakomaki, papa, dépression déjà ekomaki kodéranger ngai depuis parti Allemagne. Ti nde nayaki, nazalaki déjà na badépression na ngai, nakomai na suka, nazalaki déjà nasala kaka oyo ekoya yango. Nakota ye na banque mpo mayele esuka. Motuna mibale ya tribunal: acte oyo okozaki na Rawbank, oyo osalaki wana, selon mibeko oyo ya mboka mosu, eza malamu te? Eza mabe. Sikosikisa. Nabakisa, na Rawbank wana oza na compte, ozalaka na compte kuna? Non. Soki oyo oza na compte te, okoti kuna koluka nini? Po moto akota kuna azala na compte. Yo oza na compte te, okoti koluka nini? Ah, prévenu Honorine. Face ya vie, papa. Face ya vie. Oui. Est-ce que acte na yo posé wana, est-ce que ovandi na Allemagne, est-ce que bapesi yo nationalité, est-ce que eza toléré? Nayebi te. Kuna batolera yango? Te, nandimi te, nayebi te. Tribunal alingi ayeba. Bapolicier oyo, parce que jusque là ozoloba nanu malamu te mpona bapolicier na bato ya sécurité. Mpo nayebi bango te, papa. Naoyebisa ya solo, nayebi moko na bango te, nayebi motu te. Nalingi naloba eloko te oyo eza bongo te. Soki nayebi ya bango, nakoloba nayebi bango, mais nayebi bango te, nayebi ni nkombo na bango, nayebi bango te. Assurance nini oyo ozalaki nango okota na banque, ozwa bongo? Soki moto akomi na suka, asala makambo sans koréfléchir. Tribunal alingi ayeba. Omoni biloko eza liboso? Oui. Eza ya yo? Eza yanga. Mosala na yango ezali nini? Nasombaki yango mpo na bana na ngai. Biso toza na hiver. Jour na voyageaki, ba magasins ezalaka na aeroport. Nasombaki yango na aeroport. Aeroport ya wapi? Ya Frankfurt, ya Allemagne. Pe yo ozalaka kuna, osomba susu na aeroport oya nango na Congo après ozonga Te, nango? kasi ba soldaki yango. Biso to profitaka mingi soki ba solde biloko nde tosombaka. L'heure nalingai na voyager, nakoti na ba magasins temps ti heure ya checking ekoka. Namoni ba gants na ba chapeaux nasombeli bana nga natie na kati ya valise po soki nazongi napesa bango. Na tango tolandi yo heure okoti na Rawbank ozalaki habille na noir noir c'est ça? Nalataki chale ya noir na matisaki nde chale na manette na chapeau normal. Chapeau ya Ya nini? noir. Oyo wana? Oui, moko ya bongo oui. Mais awa awa malili eza te awa eza nde moyi ndenge nini Si. yo zela awa moyi nde ezali Nayebi. ndenge nini yo na moyi ozokota na Rawbank omilatisi nini oyo Po suki na nga nasalisaki te nalataki yango pona suki ezalaki salite. Otiaki pe lunette? Oui, lunette ya moyi. Donc obimi neti mutu azoya koyiba na film. Bon ezalaki ezalaki image te yango nalingai napesa. Pene ndenge totalaka na film mutu noir noir bien arme akoti textuellement ndenge yo okotaki pe o tenir batu nionso na respect tango bamoni accoutrement na yo wana bango nionso na se ezalaki ndenge wana. Bon d'abord noir eza nao couleur preferee na nga meme bato bayebi nga na Allemagne nalataka mingi noir nalingaka mingi ba couleur te. Lunette olataki ezalaki couleur nini? Noir. Donc lunette noir. Te lunette ezalaki melange noir chocolat. Tozongi sikoyo tomoni kuna ba ba boule ya ba chambre ba bagne. Oui. Tomoni pli mpe eza wana oyo eza dejà près mpona komela. Auditeur alobi biloko oyo bazwaki yango mpa na yo na chambre na yo. Oui. Okoki koyeba eza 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 nini? Eza ya ngai, eza ba diamba oyo ngai moko namela mpona kosilisa depression na nga. Omelaka diamba? Mpona depression. Combien de boules par jour? Ata 7. 7 boules? Oui. Silence s'il vous plaît. Outaki nango poto nasombaki yango awa. Osombaki awa? Oui. Ote nini wana? Nayebi te, batikali nga, balakisaki nga nzela nake kosomba. Nani yango alakisaki yo? Bana quartier oyo ya Matonge, natunaki bango. Oyeba sika na quartier. Kasi mpo namela yango meme na Allemagne. Obandi otuna bangi place ezali. Po soki nameli yango te na esala nga ba retour. Retour na ndenge? Po dejà nakota hopital na Allemagne ba pesa nga autorisation namela yango. Pardon omelaka bangi? Oui. Okomona autorisation? Eza na portable na ngai. Nani ba avocat baza na ba nionso. Bon pli wana tozomona mulayi yo pe obeta yango? Nga moko nalingaki yango. Yo moko olingi yango? Oui. Ozo baye yango? Oui. Kokota kuna po oyeba emplacement nionso ya moto. Nanu nakota kuna te. Donc Honore soki tolandi yo omesana kozala desole. Non. Nakota nanu kuna te. Ezalaki mbala liboso yango. Cri nini yo obetaki tango okoti na banque parce que ezalaka na ba cri to pe o endormir bato oke na caisse kuna yo employaki cri nini? Nalobaki kaka eza viol eza viol après batu bakimi. Yo na Benjamin bosololi troisième jour boye na ye na kati ya Raobank donc c'est que operation wana yo na Benjamin bo planifiaki yango bien avant na batu mosusu po bokotela Raobank bo quitter bango ou bien comment? Non Benjamin aya kotika nga ka jeudi tokota ye ne jour mosusu te ka jeudi nde moto ayaki atiki ngai nabengaki aza moto ya moto nayebi ye te. Tango okotaki na banque Oui. Banque cri na yo wana batu nionso bakimi. Te, nalobi kaka eza viol deux fois. Effectivement, cri na yo obwakaki wana bato bakimi. Tango okendaki na caisse, est ce que obakaki caissière arme na yo ou bien comment? Non. Nayebisaki ye kaka naza posa osala eloko moko ya mabe te, pesa nga kaka mbongo. Après apesi nga mbongo. Ni na munduki ni na menace. Kaka na munoko. Munduki na yo wana, tango ozalaki na kati ya banque, est ce que o utilisaki yango kobeta comme jouet ou Non, bien? nabetaki yango pe te. Natiaki kaka deux fois boye esili pe. Esala bien mono.